Original, original. Original. Tali sali na bandeko nyonso bolanda biso partout na monde entier. Jerry Kobetox na bino ye yo 207 de la presse. Mwana mobali oyo asalelaka bino mosala toujours na cadre kaka ya mosala totambolaka tambolaka mpona kolukela bino ba information. Merci beaucoup na bato ebele oyo bomesana kolanda nga partout oyo nakendaka. Merci beaucoup. Nalingaka bino mingi et surtout bocontinue kosabonner na chaîne na bino mltv1.com ya bébé secret de Belgique. Mwana mwasi oyo alingaka nde makambo te, asololaka bien. Donc bocontinue bosabonner, bokotakota, ekosala bien mpo information ya source pena epesamaka awa. Alors merci beaucoup na Eric Arsenal, garçon popi, garçon ujana oyo ayebi lisumu te. Donc lelo tozali na Kasavubu, esika oyo tozo mikolo tozoprésentele bino baémission. Et puis bureau désormais ya Jerry Kobetox ekomi wana, mais sauf kaka ke bato na soloka nde napesi adresse boye. Soko ye na cadre mo booluka makambo kobetama lokola moyibi ya bampoule. Donc moto akobanga moto aza te. Toza chez Beni le Visionnaire 2, juste na sayo wana, village moko ya elengi. Baconcert bientôt ezobanda. Et puis musicien oyo nazoyambela bino awa, tout jeune d'Afrique oyo batambolaka na masa na ye Blackberry, mais lelo na comprendre te, atamboli ye moko. Tokotonga bakabwani oyo bakoma, bokoyeba yango na émission oyo. Tika nakotisa tout jeune mpo ete esala bien. Tout jeune. N'importe quoi avec toi. Kimi ezali. Kimi ezali, kimi ezali. Talaka babasile yoka baza tout autour ya biso quoi. C'est-à-dire que eza mpena bafélicitation ndenge mpo ozwi espace mpo eza mpena kopesa ngolu epai ya Nzambe, mpo ebele mpena nakoti da natali place wana, ebele bazwi yango te. Nde ozwi yango mpena boye, eza mpena fo topesa, eza bagrâce. C'est-à-dire que toza mpena bien dans les bons. Boza bien, mais ngai nayebi tout jeune d'Afrique ndenge bapacheko Munianga, le roi de Michigan depuis les États-Unis, basololaka na nga. Nayebi ke yo mpo ozalaka trop na Blackberry. Mais Blackberry aye te, Blackberry azomonana te. Bokabwani ube nini yango? Wana apesi no bébé sucré bambote kota azali bébé sucré. Talaka, veut-dire que mwasi oyo ya pembe, mwasi oyo ya kitoko quoi. Veut-dire que en fait nga na Black tokokabwana no lelo te, po eza kaka batemps aire moko tozalaka aire moko mpe mona moto aza na makambo na ye. Ntaka nga mpe naobundela Terra Nova koto kote mpe Black aza azobundela Terra Nova. En fait faut pas kaka tozalaka esika moko, tosala makambo esika moko. Tantôt ya okosala koto oyo, nga mpe naosala kuna, makambo ezokende bien quoi, dans les bons mpena toza mpena toza no en bon terme. Voilà. Alors lokola toza na boza na bon terme, tika napesa nanu transition moko epai ya Eric Arsenal. Tokende na mwa transition moko, ebongo tozonga transition na biso naka ya elobaka original wana, comme ça tozonga tout juste après. Original. Merci beaucoup na Eric Arsenal parce que opesi biso transition na cadre kaka ya zolozi na indusa. Tika na bimisa libanga na poche parce que mabanga nde esalaka ke tovivre. Napesi Héritier Mvwama bambote ebele et puis Alain Visor bambote ebele de la part ya Caroline Mpongo, Sandra La Source et puis Cajou de Color, Willy Kamenga et puis Eric Poulet de Lausanne et puis hôpital ya monene oyo mama na biso Francisca na famille mobimba basali eloko ya malonga na Ngiringiri wana, hôpital TVS médical wana. Namoni mama moko Junior Kutula, namoni bapati mbaya, namoni bamasa na nga, bapeti na nga wana oyo bazosimba pene hôpital wana na cadre bien na Ngiringiri. Et puis bana poto, soko ndeko no abeli, tinda ye kaka na TVS médical na Ngiringiri wana, na coin ya entre Kola na Mosamba, na cadre ya Mystique ya Fourmi. Tout jeune, tozongela o nanu. Lelo bolongo epa Déplique Pomba Nuance. Yo ozalaki parmi basoldat parce que nga mpe nazala, nazalaka na yo depuis wuta wuta. Yo na masa na yo mpe ozalaka so na masa na yo banda kotambola nde mpo na mouvement wana otanga mola na Blackberry te, wana otambola na Rais na ndenge azolozina Rais atikala. Bino bolongwa, lelo bosala Terra Nova. Est ce que jeza tokomona bino kaka nde bamisusu bazongi na bango mpo bapatron na bango? Te, en fait mutu apesaka eza Nzambe, mpe mutu azongisaka bato eza Nzambe. En fait na biso moko tokoka te, mpo makambo yango eza mpasi, mais en fait kozala na Nkolo, nayebi ke Na Nkolo, ere oyo mpe na Zaire oyo bamakambo Nkolo na musique, tout jeune gua ou bien ekolo? Te, kozala na Nkolo, ye aza maître suprême, mpo en fait kosala kaka bolamu, yango nde eza Nkolo. C'est-à-dire que partout kozala, so kaka osala kaka bien, veut dire que kosolola bien na bato, yango nde Nkolo na ye. Nkolo aza kaka bolamu. Partout kozomona baclip na bino ezoleka na Africa TV, na bacouleur télévision, bachaîne na biso akini, na bainternet. Donc eza na nkolo. Eza nkolo. Boyembela nkolo ko. Te, en fait, koyembela nkolo nde eza mwa mpasi, mpo oyo da tosala, toyembela nkolo yango wana. Toloba kaka eza mpasi, mais ça va aller, mpo toa bana mibali, mwana mobali alembaka te. E kala ezalaki mpasi ntango mosusu kosolola na babébé sucré, mais lelo ekóma na facilité. E kosolola na bavieux Héritier Minimbu eza na force na biso moko te, mpo kozala ntango tozalaki na pomba e tondo omonaka mamutu grave, mais toyebaki koluka kwanga na nsima pomba. Ntango mpe totikali, tokabwani na pomba, ti lelo mpe toluka kwanga. Toyebi ke dans les bons e tokoyamba mo te, tokamwisa bato, mais malembe malembe nde toya boye. Bato bapesa biso confiance e bakozala déçus te, mpo dire ke boro eza mpena, toyemba mpena. Voilà, en tout cas wana ezali kaka na ndenge ya kosolola. Mais sikoyo nayambi musicien, fo okende na biso nanu. Bébé sucré asepela, Lema Mabidi asepela, et puis Pacheco Munyanga, le roi de Michigan, asepelaki. Toyambi musicien et puis betela biso, kobetela biso nzembo mutu te. Toboyi basolo baformole l'émission. Koyeba banzembo bato bakufa te, yemba nzembo na bino moko ezoleka na tele awa, oyo bamoni ke bajeune baose basali baclip na bango mpe ya bien. Danger eza pena bongo. Napesi mpe merde na biso wana, napesi no garçon Ujana, c'est-à-dire ke ye moto asimbi biso, ye moto azofilme biso bien mpena. C'est-à-dire ke garçon Ujana, talaka ye, aza mwasi te, mais garçon Ujana. Eric Arsenal. Napesi so bambote pa sere na biso. Chantal Bola. Chantal Bola na Mpo nga nayebi yo oza moto ya Chantal Bola. Ouais, Chantal Bola na na Chimène Kiala, bambota trop côté bazali quoi. Déception yebisi nzoto fokota hôpital na mbeto, garde malade kozala soucieux. Chantal okoya te, o signe liwa na ngai ye maketo. Bebe ndiminga na kufa ye nabona konda nzoto mpo na Chantal siapata na bo bakalingela ngai yo nalela cololo na bo badundela ngai yo naloba kio kokende te, zela nanu awa. Chantale kokende te, zela nanu awa. O maketo papa, naboyi nanga bajendano te, okasi tikanga nazala ta doublure. O Chantale, napekisi yo mpe bashidano te. Magika isala o na cheche love bongwania bachele o na kimbota love ekomi nde ya bashida o na pistise love ebongwani nde piscine. Android love ekomi nde ya baata. Veut dire ke namoni totanga mpe bamusicien Congo Black, mon cher, bazosala mosala na abango kitoko. Black, oh. Fabregas love ekomi nde fabriqué. Pomba déplique love ekomi nde compliqué. Héritier Wata love ekomi nde héritage. Robino Mundibu love ekomi nde ya bandibwe. Ibratore love ekomi nde contre ngai. Fally Ipupa love ekomi nde falize. Fally Ipupa love ekomi nde falize. Ferre Gola love ebongwani Ferrari. Ferre Gola love ebongwani Ferrari ye ya mama ngai ye. En tout cas, katakata, mpo nga nazomonaki ozoyemba danger, mais sauf kaka ke ozalaka na souci ti lelo lokola Fabregas abengana yo na mouvement yango. Ozalaka na souci, oyembaka bavoix na ye, oyibaka bamai na ye mpo bato balingo na nsima na ye obe nini? Te, en fait eza koyemba lokola Fabrice te, mpona koyemba mpe biloko ya bato tu kaka na minute eza moko. So moto akangi miso azoyoka kifa. Toke oyo eza mpe kifa te yu. Toke ezwa yawe. Yeah. Moto asalaka intérim ya sanza soki ebimi te, moto oyo baproklama ye miss na noi défilé te. Amour na ngai ye, amour na ngai ye, Nadine Bola na biso, amour na ngai ye, tujane bao bébé sucré gie nga nalinga o malela ngai nga na ponama ye. Tolamba na zeleka, tovandaki nosuka liwa ye. Tolamba na zeleka, tovandaki nosuka liwa ma ye. Bebe yaki na ye o mama, o mama ngai ya ngai. Nzambe na ngai o tobandaki nga na ye na pasi ye uta bomwana. Wana soki okoti koko na Bongo nga nazalaki nanu na 13 ans, yelanga na nete na nzela ya silisa kelasi akobalanga ntongo. Pourquoi akendaka kelasi, ayaka na ndako e? E Nzambe na ngai, bolingo ezali lokola mola ya nzete ya mbila, babekisaka jamais o moto amata se souffle na ye moko nde koempêcher. Touche, Naza touche, kufa lokola touche. samouraï se na mbeli asebisa. Naza na facilité kokanga nzala, mais ya sentiment te, ezalaka na forte dose. Nga mwana bato nazobanga wa ekumbanga ebwakanga tino Nzambe na Obikela misika fume, okobetango, okobetango mpe single moko boye, osangisi sangisi bango nyonso tu wana, obimisi yango mpe epesi makambo. Danger, eza baidée ndeti sere na biso Nadine Bola. Chantal Bola. Chantal Bola, ntango mosusu tokoyembele mpe oyo eza mpo na ye, totie kaka nkombo na ye, tobetele mpena edereke eza rumba congolaise, edereke tobetele yango baextrait bato tu quoi. Eza mpe faux te, eza mpe faux te, eza vraie idée. Sikoyo lelo na Congo, bamécène bazalaka lisusu te, baproducteur bakufa. Lelo koma bamusicien nde bakoma koproduire bandeko na bango. Tomoni ve na biso Mopao Kofi Central, tomoni maestro Fabrigas, label ne komona yango yaka nini, donc ezalaka Light Music, donc ye mpe aza na label na ye Waten Record. Voilà, tozomona mpe oyebi te de la vie na biso de la forêt so mpe asala ya ye. Mais pourquoi, voilà, F victime ezali, pourquoi mpo bozopusana, boyembaka bien boye? Te, en fait eza nde ya bango nde kozwa décision, ocomprendre? Bango baza lokola tokoloba mito ya train e base marqua déjà. E yango omona bandeko na biso banigérien, baivoirien, bacamerounais ti baoke liboso mpo baza na bolingo. En fait mutu moko bakozala likolo, amoni mpe bandeko baoya, abendi bango. E eza bolingo wana mpe so bave na biso baFally, baKofi, baWerrason e baHéritier Watanabe, so baza nango, omonake musique ya Congo ndeti babiso boye batalentueux. Bino faut boapproche bango, bino boapproche bango. Ke koapproche bango eza na makambo oyo tosala nde ovandi na palais boye, ntango moso otali clip ya tout jeune, obi te: ah, ndeko na nga oyo oyemba bien, tika tosala ne yo ndeni tosololi a kobek ndeni a fona yo osala koyede nga ta na ye, tosali émission, omoni ke yo ntango mosusu oza ntango mosusu na 1000 abonné, ntango tosali bongo 1000 mpe bato bacomprendre idée na ngai e bavi wana déjà banzembo na biso partout batala yango, dati bavanda mo batala yango. Ndeti émission tokuta kosala na chaîne moko quelconque, Héritier avandi na palais ne na GB et aotala mpena: oh, mais bagarçon, il chante très bien. Ah, baa bandeni baexplique bon te, bauta boye boye boye. Ah, c'est bon, aleki na te, valobeleli biso. Omona ke eza force moko boye ya musique ya Congo. Soki mpe bamisusu basali ata bongo te, baede biso to mosusu na bangambo kokota bastudio to koede biso kotia bapalais na bango anje, totourne baclip, kosala mamo mpo baza na bapalais na bien, bakosala yango ekoede to babeti bafeaturing na ah, yaya nga na nga lako pio te, mais tobeta noko eloko moko, omona ke musique na biso ekoprogresse. E eza te kaka ke faut tokɔta to mosusu na Wanted Record to tokɔta na F Victime te, bakosa kokoleka yango des fois to mosusu yaya namoni bona babula bien, mais bozwa oyo bobakisa ta ya te. Mais omonake akóma lokola nga, akokóma na basi ebele, akokóma na barelation ebele, omonake motema wana so tolongoli yango. Omonake baloba na bino bongo? Te, napesi kaka idée nde. Seke baloba na bino bongo, tout jeune oyo akóma na basi ebele, akóma na bakar mpe lokola nga. Danger, balongola nde mitema wana ya kofreiner bandeko. Omonake musique na biso ekende neti baFally mpo baza bagrand déjà. Soki asali ntango mosusu ndeti esala bien, ntango mosusu babeta featuring na Robino, na Fabrice, na Gaz Mawete, omonake ekosala bien. Ntango mosusu vie aza ntango mosusu na 100 000 bato bayebi Fally, ntango mosusu abeti susu na bato ndambo bamibakisami na bacompte ya bandeko na biso wana, omonake idée wana. Babi bajeune, bino nde bozo boza respecte parce que bayupi ye babimi awa de la forêt. Auti oloba dernièrement na émission, abi bapeti wana moto atie bango mpo eza te, aza te, babimi bango moko. Mais bapeti na biso bazosenga totya bango poids, mais baza ba dernière d'impoli, bayebi komanke bato, korespecte bato te. Mais mpo nini bavi babimisaka ya baimpoli, barespectaka bango wana? Faut mpe baleka balobaka te ntel arespectaka biso, ekozala mpe bien. E bango nde faut basala, omoni, bango nde moto faut biso toyokelaka bango. E eza te ke to mosusu toloba mabe mpona bave na biso e bango, biso tozolanda nde bango, comprendre? Bama mosusu esalemaka, to mosusu eza bango mo motu bacréer yango mpe ke ntango mosusu yo fosala boye, yo fotake, yo fotake. Ntango ozobokola déjà bongo, ye mpe otyango na motu yango wana. Omona na baorchestre na biso, ah, leader oboya oprogresse, ah. Nga mpe na souffra ti omona, il faut mpe bango basouffrir. Omona déjà bauta nango déjà kote mona mitu na bango, omona ke aza na posa. Osala bandeko na bino, bosala bango kuna te. Te, en fait eza mamonga na déjà orchestre. Déjà orchestre. Kosala bongo eza pena pena trop dire. Eza ke ndeko, soki emonani, omoni transparence eleki to ndeko nanga. Ah, bébé Sucré atindeli biso 100 $, to wana 100 $ yango nani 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 nani. Eza te ke mutu tu mpe topesa nani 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 nani, ocomprendre? Mwa motema wana eza te kaka ke mwa motema wana kaka ya kolakisa bolingo envers bato. Tokozala boye, metan mosusu bolingela na bino bamusicien no mo olingela ebulu te. Nabika nde baorchestre Congo etambolaka. Voilà, merci beaucoup. Tokoma okende na kochite, mais na kopesa devoir mo awa, il faut oyembela biso nzembo ya Moïse Mbiye, pasteur Moïse Mbiye, oyo ezorégner na minute oyo, parce que malgré bango bainterprétaka bino te, balobaka ke boza bato na soloka, boza bato na masumu, mais biso toza na besoin oyembela mpe bana Nzambe, parce que bana Nzambe mpe ebele, bachrétien ebele mpe bazolanda yo. Il faut oyembela biso nzembo wana oyo ezosala succès mikolo oyo, nzembo ayembi mpona mobali, mwasi na oyo. Nga mpe naoluka ye oyo na ngai, vedirke oyo akomona ngai ye oyo okomi mpe ye oyo na ngai, esala ngai bien. Ye oyo moto toluka, ye oyo vedirke moto tokovanda na ye oyo kua. Nga mpe naoluka ye oyo na ngai, vedirke oyo akomonake tout jeune fo koma ye oyo na ye, napia mpe kaka numero mpo babi a nde mabala eza kua. Vedirke kobetox abalisa bato, vedirke taka nafandi ne tovandi naki banda banda 8 heures, mais degré naomona bacode ezoya, babilambe te, eza bien. Fo bandeko na biso tosala, fo bayedaka biso boye, mpo taka tolobelela banto mosusu avandi kuna, totanga bakombo na bango, mwa baaide wana mpe esalaka biso bien, esali bien. Taka navandi na ta moke, me namoni degré bachasse ezoya, o ketch par-ci par-là, euti États-Unis, oyo euti boye, oyebi ke esali nga bien, epesi nga bino mposa ovanda. Taka banda navandaki ya osentir akei a mpena, toza très à l'aise, très à l'aise. Bébé Sucré mpena bafélicitation trop, sentir mpena ke baoyambo mpena kitoko, mpena ezopia makambo kua. Namoni minaki etaka nakomomona mpe kobetox akomotambola na drapeau mboka seke, eza mabe. Voilà, malgré natiki yango libanda, oui, parce que nauta obalisa petite sœur nanga chroniqueuse, na ba Darling Love, mwana suka Clarisse Plasma, oyo abaleli biso mobali auti fraîchement Hollande, moko bateka miliki na station. Donc kuna o manque dile eyalaka te. Yango nalobi awa ye oyo veut dire Motodo de la presse nde makambo. Awa ye oyo veut dire que soki osali awa obala, nga mpe nazoluka ye oyo na ngai ya. Voilà, tout jeune, tokomokende na suka. Yebisa bato baprogramme. Est ce que ndenge bozocontinue baclip ezoleka nango, bokobimisa so eloko mosusu ya sika après wana Saint Valentin mpe yango oyo? Parce que ele mosusu tokoassiste bino, ata nga nazwi ntango te, nakotinda mpe Eric Arsenal kende zwa image, tobwaka yango mpo esala makambo. Pesa biso baprogramme. Yango nde makambo toluka mpena. Baprogramme eza kaka torépété mardi, jeudi, towana na Matete e tozotravaille mpe kaka bastudio trop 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 po fo tobimisa banzembo ebele mikolo ezosenga. Bobimisa banzembo ebele? Banzembo ebele. Oyebiki na ndenge obatama, ifo bozala na gwa ya makasi malgré yo ozolobaki Nzambe. Te, veut dire que Nzambe aza maître, Nzambe a maître suprême. Na misika ya Kongo ezoki etanga makambo ya Nzambe, tika Nzambe apema. Ti tobete mpa baplike, bato basepela na biso mpo tozala na Nzambe. Sans Nzambe tongai tobeta te, mpo musique président de plique bosimbaki te. O musique oyo so oza Nzambe te, omonana te Nzambe mpena. Kuna pas de plique. Te, ngai na ndosambela Nzambe, yango wana mona Nzambe, yango mona Nzambe bayembisanga nzete mpo Nzambe azalaki titre nzete. E nalingi kaka naloba baprogramme eza le 14 février, toza wana na ndule moko boye na Matete wana, chez Mama Tide na Kalef. Veut dire que bato tobengi bino tu boya, bafani balanda, bapetit Jean Isako, boya oyoka miziki kua, boya oyoka miziki. E mpo nazala ingrat te, napesi ve na biso Héritier Minimbu, Papicho de Dast, napesi Global Contrôle mobimba, Brita Zimakanda, Papa Poto, Héritier Lesanga, Héritier Fernando. E napesi su basere na biso ya bien wana ya mikili, Chantal Bolana na Chimene Kiala. Veut dire que balaki nga bakoyede nga, bakosoutenir nga mpena. E sere so bosali maloba na bino ekosala bien. Talaka bato babengi mpena ndeni tout jeune foleka a. Bébé Sucré kuta alingaka boye te. Bébé Sucré koto ozali de Belgique, Blackberry na yo azali, toza na Blackberry. E numéro na ngai eza plus 243 81 72 28 202, 81 72 28 202. Bobenga, bobalisanga ye oyo naoluka, ye oyo na nabala, ye oyo mais. Ouais. Maro boyi kobetela biso yango, falo obetela biso yango, tokabwana na yo na nzembo yango. Te, tolukaka ye oyo te, yango eza dat terme wana deja eza tout jeune ye oyo na yo. Nga mpe nakoma oda na Facebook na so mpe oluki nga na Facebook, bakomaka tout jeune ba omwa garçon mo bamoki ya bogar alata boxalino boye, aluka ye oyo na ye. Voilà, tokoma okabwana, mais bobengana quand même na président na yo oyo asalaki mokili eyeba o président Depli. Te, wana aza grand prêtre, grand prêtre Pomba Nuance. Nakobunge te, so na bunge wana eza faux. Napesi ye bambote kota azali e pendant 7 ans. Otala mpe na ndako oyo otika, obetaka mpe tout. En fait ndenge fa omoni na minute oyo bamusicien nyonso fa nayebi soki azopesa bamusicien ya devoir ere mo omona bu akoteli ya Noël na répétition oyo papa na ye etala yo. Bino mpe bosalaka biloko ya bongo. Te, Pomba ne Depuis mpe Fally mpo basalaka pa Koffi Olomide. Pomba Deplick aza mpena papa oyo tu tosala oyo eza honneur na ye e importe eza kaka te kaka ke fo tokóma wana. Biso mo toza nano na baengagement oyo fo toassume nanu e toluka nano ndenge mwa aloba stabilité. Tozoluka mpena bato bacomprendre idée na biso e komonana esili te mabe kaka nde liwa. E pendant 7 ans nde tolongwa déjà nano te tokutani, mais nayebi ke so Nzambe apesi biso baforce oyo tu tosala oyo eza honneur kaka ya Pomba Deplick, mpo première bana Pomba Deplick abimisa eza biso. Autant mosusu bato balobelaka mpe ah, tout jeune Blackberry, comprendre, ah, Terra Nova e Ntanga mpe master na yo, bobima na bango nzela moko, Raïs. Ah, Raïs aza nano na palais pa Pomba Nuance, tobwakelaka bango kaka bafleur. Ntango bino misato. Tozalaka binako e napesi lisusu ya conseil yanga trop Cynthia Mushi ya kota azali ya conseil ya tout jeune na ye mwa trop. E Pomba Deplick aza père mobo, azala bien na ngai. Nakoka na bolamu eleki ebeleke mabe. En fait makambo mosusu eza so ntango mosusu toloba boye mpo bato mpe bacomprendre. Makambo mosusu toanda omona mpe na baorchestre e soki ntango mosusu toloba mabe oyo ntango mosusu ezoya koablessir bato, nasenga bolimbisi po en fait toza mpe bato tout comme tokosa mpe baerreur mpo mabe ya ndako babimisa yango mpena te. Mwa loyembo. Mais est-ce que na osenga obetela nga nzembo moko nalingaka pa ya Pomba Deplick Nuance wana, ntango abetaka album wana bozalaka na wana, ezalaka single, eh? Eh, single. Nzembo moko wana, Rena. Ya Rena, ya Rena. Voilà, Siko kobeta yo moyebi kaka biso toa baguitariste. Napona mosusu. À part mosusu nde en fait ata salopete wana yango nde. Renard yango wana nakoki oyemba yango, mais siko eloko ekoboma guitare siko to mosusu. Tout jeune, bato baotalo balobake okomi nde wana ekomi fier. Ya Renard, lakisanga maloba nini olobelaki maître Kobo poza nalobela. Oyemba ngo boye poani nzembo papa na yo. En fait banzembo nde ekomi ebe, eza nango na ndenge mabe te. Nzembo papa na yo apene bouti olongwa wa papa. Mawa nanga mama mama. Betaka ya bino kasi, betaka ya bino bandeko bocomprendre. Tout jeune akoka nyonso oyemba nzembo na bango te, place auta te. Merci beaucoup, nazotika bino déjà. Merci na bandeko nyonso bolandi biso na MLTV 1.com ya Bébé Secret de Belgique. Bandeko bolanda biso partout dans le monde entier, c'est votre humble serviteur Géri Kobetox DCC de la presse, mwana mobali ya litutu et puis ya elongi mabe, mais asalaka makambo malonga. Merci beaucoup à mon cœur depuis Allemagne, napesi yo bambote ebele parce que chroniqueur oyo andima mwasi na ye eza kaka ngai. Mama mokonzi depuis Allemagne, napesi yo bambote ebele. Napesi mpe bambote na bayeba nga na Canada. Napesi Niki la mère des garçons depuis Canada, Shakira Gucci motema ya le roi Simba, mama Dongoma mwasi ya Fioti Ngoma, mwasi oyo abengela mobali ne la police te. Et puis José de Londres, Sida Bilele, facile à garer, totikala kaka na yo na bacomédien na bilamba. Alors tout jeune, tosuka tokabwana na nzembo. Napesi mpe Dior Malula kota azali bambota trop. Voilà. Mare na biso moko quoi, c'est-à-dire que bébé Nchor asepelisi nga trop. Napesi namwaka bébé Nchor kota oza bambota trop quoi. Ouh. Déception yebisi nzoto fo kota hôpital na mbeto garde malade kozala susi. Dior okoya te o signe liwa na ngai. Malula pardon ye ondimi nga na kufa ye nabona konda nzoto mpo na ye nabobakalingela ngai yo nalwela ye maye nga naleli ye aseki nga. Yo moko olobaka na nga sinti ozali ya ngai ye. Navandaka na nga na Bandundu, olobi nga naya na Kinshasa wa. Naza mwana Kinyo, lobi nga nakende Paris ye. Nakoma na Paris ye, bolingo eniatise nde o. Patrick Mangasa Fergani la merveille. Patrick Mumbata Fergani la merveille na Zelizemi. Motema découragé o, motema découragé o. Je recris ke ngai nakobala ye oya lelo. Voilà, émission tosisaka ya otambola. Nasala nasala pene exercice parce que namona pena ozoyemba ozotambola. Totambola na biso. Toza Kinshasa. Nakoma camarade savon banda ya kimanga. Nakoma camarade medikama ye. Nakoma camarade savon banda aboyanga. Nakoma camarade o ya bebe na ngai. Libala o libala tuna nsango o mama tuna nsango mama basobela yo nde masolo bakulutu babala kala bayebi nde makambo bapara babota biso bango bayebi nde sekele o maye maye. Toujours oyebi ke poto ezongi. Ezanga na ngai nyonso kasi bolingono tokokende kaka. Poto ezongi. Tokende kaka. Concert na poto ezongi parce que bakombata balobi ba musicien bozongela na bino concert. Tokobeta bandule wana. Veut dire que eloko afe nanga moya Lacoste quoi. Banda papa akufa atikanga na ye, yo moto olongolaka nga susi ya papa. Soki ozwi makolo kotikanga na nani ema ye, nabanzaki tokonuna nga na ye ema ngai eh. Lisumu nini sheri nabeli te Yesu, et pourtant tolapanaka na banganga nzambe maye, tosignaka contrat na miso bandimi yo mai omini omelaka nga nga naleli ye aseki nga yo moko lobaka na nga bebe ozali wa ngai ye navandaka na nga na Bandundu olobi nga na ya na Kinshasa wa me nakoma na Kinshasa wa bolingo eniatise ndeu Patrick Mangasa Fergani la merveille Patrick Mangasa Fergani la merveille. Voilà, voilà tout jeune, merci beaucoup en tout cas. Oza vraiment artiste. Hein. Merci beaucoup na espace oyo bapesi biso village chez Béni le visionnaire avec gérant oyo ya makasi pena et puis cordon ya makasi cordon Mike oyo coordonner masolo vraiment bana poto tuboya village oyo eza suka awa makambo babuki stand batomboli babwaki ezalaka te. Eza village chez Béni le visionnaire 2 esika oyo mwa miziki ya mikolo ezobeta mwa masanga ya malili ekosala bien. Merci beaucoup na bino surtout bolandinga partout dans le monde entier. Mwa mobali na bino yeyo ya elongi mabe et puis ya litutu na mbuma na zolo na continuer toujours kosala mosala bango baolala bapongi baobenda be me nga na oluka mosala na yambelaki bino tout jeune ex musicien ya président de Plic Pomba Nuance. Nga na sepelaka bakabwana po tozwa matière mo nde bakabwana balongwa boye biso sikoyo tozwi information. Donc bokabwanaka ba musicien esalaka nga bien. Oh mutu moko alongwe na maison mère miko toki na alongwe na maison mère eh, eh. Limousine alongwa akomi pa ferre tokende mpe na répétition tolandi ye na micro na biso biso souci na biso ezalaka na sa ata kotela bango bakabwana. Merci beaucoup, bocontinue toujours kolanda biso. Assistance ya Basile Yoka, maître Basile Yoka, chroniqueur mpe ya mboka oyo. Merci Eric Arsenal, merci na caméra na yo. Tokutana la prochaine. Nga na suka na lobaka kaka boye. Merci beaucoup papa Kusu, merci beaucoup mama Marie, merci beaucoup na bandeko nyonso bolandi biso. Bye, ciao, check. Tali sali na bandeko nyonso bolanda biso partout na monde entier. Jerry Kobetox na bino ye yo 207 de la presse. Mwana mobali oyo asalelaka bino mosala toujours na cadre kaka ya mosala totambolaka tambolaka mpona kolukela bino ba information. Merci beaucoup na bato ebele oyo bomesana kolanda nga partout oyo nakendaka. Merci beaucoup. Nalingaka bino mingi et surtout bocontinue kosabonner na chaîne na bino MLTV 1.com ya bébé secret de Belgique. Mwana mwasi oyo alingaka nde makambo te asololaka bien. Donc bocontinue bosabonner bokotakota ekosala bien po Bainformation ya source mpena epesamaka awa. Alors merci beaucoup na Eric Arsenal, garçon popi, garçon ujana oyo ayebi lisumu te. Donc lelo tozali na Kasavubu, esika oyo tozo mikolo tozoprésentele bino baémission. Et puis bureau désormais ya Géri Cobetox ekomi wana, mais sauf kaka ke bato na soloka nde napesi adresse boye. Soko ye na cadre mo booluka makambo kobetama lokola moyibi ya bampule. Donc moto akobanga moto aza te. Toza chez Beni le Visionnaire 2, juste na sayo wana, village moko ya elengi. Baconcert bientôt ezobanda. Et puis musicien oyo nazoyambela bino awa, tout jeune d'Afrique oyo batambolaka na masa na ye Blackberry, mais lelo na comprendre te, atamboli ye moko. Tokotonga bakabwani oyo bakoma, bokoyeba yango na émission oyo. Tika nakotisa tout jeune mpo ete esala bien. Tout jeune. N'importe quoi, Beston. Kimi ezali. Kimi ezali, kimi ezali. Talaka babasile yoka baza tout autour ya biso quoi. Et dire que eza mpena bafélicitation ndenge mpo ozwi espace oyo, mpo eza mpena kopesa ngolu epai ya Nzambe, mpo ebele mpena nakoti da natali place wana, ebele bazwi yango te. Nde ozwi yango mpena boye, eza mpena fo topesa, eza bagrâce. Et dire que toza mpena bien dans les bons. Boza bien, mais ngai nayebi tout jeune d'Afrique ndenge bapacheko Munianga, le roi de Michigan depuis les États-Unis, basololaka na nga. Nayebi ke yo mpo ozalaka trop na Blackberry. Mais Blackberry aye te, Blackberry azomonana te. Bokabwani ube nini yango? Wana apesi no bébé sucré bambote kota azali bébé sucré, talaka, veut dire que mwasi oyo ya pembe, mwasi oyo ya kitoko quoi. Veut dire que en fait nga na Black tokokabwana no lelo te, po eza kaka batemps aire moko tozalaka aire moko mpe muna moto aza na makambo na ye. Ntaka nga mpe naobundela Terra Nova koto kote mpe Black aza azobundela Terra Nova. En fait faut pas kaka tozalaka esika moko, tosala makambo esika moko. Tantôt ya kokosala kote oyo, nga mpe naosala kuna, makambo ezokende bien quoi, dans les bons mpena toza mpena, toza no en bon terme. Voilà. Alors lokola toza na boza nano na bon terme, tika napesa nanu transition moko epai ya Eric Arsenal. Tokende na mwa transition moko, ebongo tozonga transition na biso naka elobaka original wana. Comme ça tozonga tout juste après.